Le même culte oyo tosalaki action de grâce mpo ya kobondela mboka, Kabila asala yango combien de fois? Ezali Tshisekedi moto, sont les pasteurs d'église de réveil, bacoopérant, bapasteur ya libumu bake koprovoke yango. C'était pas Tshisekedi. Oyebi Galate 6 7 elobi: on ne se moque pas avec Dieu. Ce que les Congo font, nous moquons avec Dieu et on n'a jamais tokozwa bénédiction te, parce que le Congo ne décolle pas à cause na basali na Nzambe. Et on n'a jamais tokozwa bénédiction te, parce que le Congo ne décolle pas à cause na basali na Nzambe, cause na basali na Nzambe, cause na basali na Nzambe. Bisa ngai, Gode po azozwa micro, azoloba Nzambe toye na 10 milliards ya monnaie, tokóma na 200 milliards. Nakozwa mbongo yango adepe le plus corrompu. Alobi tokokanga miyibi wana, mais miyibi mpe ebandika na assemblée provinciale azali. Est ce que pasteur akopesa badiscours ndenge wana? Ayebi te ke akangi moninga na makala. Atake pasteur, Bible ezokondane yango avec Romain 13, 1 Corinthiens 13 verset 1 à 4: il n'y a pas l'amour. Alors noki badiscours moko ezali mawa, mawa, mawa. Et puis na suka abengi évêque Mokuna. Azali wapi évêque Mokuna na église? Ayi tobeta Kabila maboko ye Jésus maboko te, ya solo mpenza. Ye wana azoya kati na yango. Ezali mawa, mawa. Yango omoni Kongo oyo basali nyonso ekei na mpele, donc mpeleda ekei na poussière. Dieu n'est plus là. Une question. Mawa, mawa. Yango omoni Kongo oyo basali nyonso ekei na mpele, donc mpeleda ekei na poussière. Dieu n'est plus là. Une question. Frère Patrice, ndenge azobina, bazosepela lara ekope, azosepela lara. Alei bapatrice oyo balei pa Kabila, balei pa mama Olive, balei, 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 balei na matusa mona groupe na bango, bapasteur na bango. Ale bazonga ye Tshisekedi. Alors Tshisekedi, je dis à son pasteur, ok, bien walo, hein? Vraiment il faut encadrer président Tshisekedi bien, parce que ozali liboso ya baloup féroce. Ce sont les gens qui ont fait Kabila mal, hein? Oyo bakobwaka Kabila na suka. Kabila, tolembi yo te, totondi yo te. Ye wana oyo bakosi Kabila ke okozala 50 ans na pouvoir, okoleka Mobutu. Bango wana bazongi. Bafrère Patrice bakosepela kaka. Bango basepeli mpo baliaka mikolo tu. Est ce que bandimi na bango basepeli? Bafrère Patrice bakosepela kaka. Bango basepeli mpo baliaka mikolo tu. Est ce que bandimi na bango basepeli? Basali boye, papa, ezali te. Akosenga bolimbisi te. Et puis soki asangi bolimbisi, ngai yanga titika naloba boye: bandeko, nasangi bolimbisi na ngai na Kabila mpo makambo tosali awa na Nzambe na lola andimi yango te. C'est ça. Nasangi bolimbisi na ngai na Kabila mpo makambo tosali awa na Nzambe na lola andimi yango te. C'est ça. Nasangi bolimbisi na ngai na Kabila mpo makambo tosali awa na Nzambe na lola andimi yango te. C'est ça. Magazine Vérité ou Réalité, magazine Vérité ou Réalité. Babi ba salon ezala na na kitambo. Salon ya ka moko. Salon Lomea. Nabengi ba fille oyo baza lokola ngai ba artiste donc boya ebele. Kweya ya Komoriko, avenue Lomami. Numero 20. Babi bazala na bango na ba salon mais salon ya ka moko babi salon mwana poto. Bozui wapi? Basi kitoko lokola ngai. Bino bomona nde nakoti na nde nabimi donc deux personnes différentes baya kaka. La beauté est prête. Tous les coups sont permis, sauf les injures. Mesdames, Messieurs, vous nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision, Culture d'excellence au rendez-vous. Bienvenue à ce tout nouveau numéro de Vérité ou Réalité. Dans vos maisons, dans vos boutiques, dans des métros, certainement partout où vous nous suivez, nous vous disons clin d'œil spécial. Bonjour, bonsoir, et dépend dans la Ernini, Oyo, Boponi Kota, la Bisso. Merci infiniment au sponsor officiel de cette émission qui n'est autre que Adjani Sitantunga pour Tobanga Mituri depuis Switzerland. Très très crédible, un homme réglo. Merci également à nos partenaires nyonso tout oyo basoutenaka biso enfin que mosala oyo ekende liboso puisque c'est pas facile hein. Travailler d'arrache-pied, c'est vrai, na mboka na biso esenga peut-être qu'il y ait aussi de moyens pour na mosala bien. Merci na Taboufa tout top modèle. Merci na Malorista congolaise Malolo, véritablement femme d'affaires chouchou na Tatila. Merci na yo. Merci également na cette grande dame qui nous suit depuis Genève, Jolie Lukombo, que je salue. Mesdames, Messieurs, nous vous transmettons les salutations de la part de toute la grande équipe qui nous accompagne aujourd'hui. À la prise de vue, nous avons Jordan Panzou et c'est lui qui réalise cette émission. Mesdames, Messieurs, nous allons recevoir sur ce plateau un invité qui parle bien, quelqu'un qu'on respecte beaucoup et puis un homme véridique. Quand il s'agit de la vérité, c'est vrai, il n'hésite pas, il n'a pas froid aux yeux, il le dit s'il faut. Alors, nous allons recevoir pour la énième fois sur ce plateau, avec beaucoup d'honneur, prophète Ngefa, ou déjà Boyebi, de temps à autre, mais la Kolobela bino peut couper ça va détail en ce qui concerne makambo ezo leka na kati ya mboka na biso. Prophète Ngefa, bonjour. Bonjour, monsieur le journaliste. Ata tokamonaki na nzoto na molimo tozalaki moko mpo toza bana Congo. Vraiment. Congo ezali patrimoine na biso. Congo eza mboka na biso. Toza na mboka mosusu te. Nasepeli mingi ya lendele koya awa po parmi ba grands journalistes oyo ya mboka ya biso etali internet oyo ozali na kati. Alors nandimaka Raphaël Koka, nandimaka mpe yo parce que Merci merci beaucoup. mosala na bino eza bien parce que otanga mpe ezalaka nécessaire. Alors nasepeli mingi koya na yo. Un homme de Dieu, c'est lui qui parle la vérité de la part du Seigneur. Un homme de Dieu, c'est lui qui ne reçoit jamais la corruption. Un homme de Dieu, c'est lui qui craint Dieu. Un homme de Dieu, c'est lui qui a la compassion au peuple et aux fidèles de Dieu. On a bien un critère à moto na Nzambe. Mais ngai na ba critère na Nzambe na yango. Si je suis aujourd'hui pauvre à cause na mboka au Congo, parce que j'aime mon pays, hein, je ne peux pas trahir mon pays. Yango moni ete eloko nyonso nalobaka balandi, nalobaka yango vérité si vérité et je crains Dieu. Alors tokobanda te alendele, nous sommes les chrétiens. Bango basalaki messe kuna na stade de Na stade de martyr. Ngai nakendeki te, ngai mpe nasala ngai église awa na kati ya ndako mpe kobondela, tobanda na Nzambe, tosukisa na ndako. Nzambe na bilaka papa na biso, napesi émission na maboko na yo. Nkolo na bilaka, oyebaki kotinda journaliste alendele na ntongo ya lelo mpo tosolola makambo etali Kongo. Pesa ebwanya, sagesse, science oko opesaki na Salomo. Natiki Kongo na maboko na yo. Ozali le seul maître oyo kodirige Congo. Elikya na bato ezali kaka pamba, oyo nyonso bazosala ezali volonté na yo te. Yango tika ete toyebi mokolo moko na nzela moyengebeni moko okoki kokangola Congo et Congo sera toujours libéré. Natiki badiaspora nyonso, bana Congo nyonso, natiki bandeko nyonso ya position mpe na pouvoir maboko na yo. Tozala uni mpona totombola Congo na nkombo na Yesu Masiya, amen. Merci, amen, prophète Ngefa. Nous allons aborder quelques points d'actualité, puisque tu dis que mboka na biso mwa mikolo yo, ah, balobi politique ekomi na elengi nango, baike bazali kotala biso bayebi ke pe et politique, c'est vrai, ekomi na mwa mbilinga mbinga de part et d'autre. Nous allons toucher aussi quelques points par ce qui concerne le mariage entre l'FCC na CACH, oyo lelo ils ont créé ba problème, ba trouble tout autour, il y a bandeko to ba militants oyo bazalaka tout autour na bango. bango. Mais tozwa point ya liboso, ezali culte action de grâce oyo ezalaki organisé par le chef de l'État, le président de la République, mwana mboka Félix Tshisekedi, oyo amekaki kosangisa bato na kati ya stade de Martyr. Kasi toyaki koremarquer absence na yo ezalaki vraiment remarquable na kati ya stade. Analyse nini osala tout autour ya culte oyo ezalaki organisé lobi? Monsieur Alendele, Nzambe apambola yo. Nakorépondre yango na deux étapes. Oyebi, Amos chapitre 3 verset 7, Nzambe alobi: "Dieu ne fait rien sans toutefois révéler ce que les serviteurs." Nzambe arevelaki ngai lokola molobeli ya Congo. Et puis quand nous voyons notre république, j'ai suivi discours ya na élection ya Shadary. "Je vais faire la continuité de Kabila." Il a dit ça clair: "Je vais faire la continuité de Kabila." Et ce que namoni, Shadary azwi te, Tshisekedi akoti, il fait aussi la continuité de Kabila. Non, non, mais bakosala continuité comment, au moment où alliance na bango ezalaki nano te? Ye azalaki côté mosusu ya nani, ya opposition. Ntango azalaki na opposition, azalaki na discours ya opposition. Awa alongwa, alongwa. Alongwai na opposition, akomi na pouvoir majorité, akomi na discours mpe ya FCC. Pourquoi nazoloba bo? Le même culte oyo tosalaki, action de grâce mpo ya kobondela mboka, Kabila asala yango combien de fois? Ezali Tshisekedi moto, ce sont les pasteurs d'église de réveil, bacoopérant, bapasteur ya libumu, bake koprovoquer yango. C'était pas Tshisekedi. Tshisekedi aza pasteur, Tshisekedi ana pasteur na ye, aza na église, asambelaka, église de réveil, basambelaka epai na ye, basambelaka. Ce sont des pasteurs, ce sont les mêmes dieu basali na Kabila, na mama Olive. Ezaka ekiri wana moko, babimisa bamillion, bamillion de dollars, bamillion de dollars, bazongeli yango lisusu na Tshisekedi. Baprovoquer Tshisekedi, koprovoquer. Balobi tosala église action de grâce, mais nous prions chaque jour pour notre patrie. Tosambelaka baintercession mikolo mpona mboka na biso, parce que les choses ne marchent pas. Mais voir un président de la République qui accepte à ce que d'ailleurs eza la démarche mo esalama chaque année, est ce que eza mpe côté wana mpe eza mpe mabe? Non, soki andimi, c'est bon, azali chrétien. Mais pas Kabila mpe, chaque année osalaka to 4 5 fois. Epai ya Kabila ezali ka 5 fois, 6 fois, ezali kosalema, ezali bacope. Tikanga nafungola bana, bana ya Nzambe. Oyebi Galate 6 7 elobi: "On ne se moque pas avec Dieu." Ce que les Congo font, nous moquons avec Dieu et on n'a jamais tokozwa bénédiction te, parce que le Congo ne décolle pas à cause na basali na Nzambe. Ya mibale, monsieur, baprovoquer Tshisekedi okoya. Tshisekedi atake chrétien, akoboya te. Babimisi bambongo, bazopesa chaque mondimi 10 000 francs, 10 pasteur 100 000, 100 000, so memi 10 personnes. Est ce que église tokende kosambela mpo ya mboka, tokei mpo na coopération, ou bien tokei koluka Nzambe? Parce que 2 Chronique elobi na biso awa, verset 15 à 1: na ntango ya pasi, soki bobeleli Nzambe na lola, Nzambe akoyoka, akokitisa ngolu na ye mpe akobikisa mboka wana. Mais tokobelela Nzambe na bacorruption te. Na 18 babenge na 19 18, adi awa aza cope, ezali awa. Yoka makambo Nzambe, cope na 18 mokolo ya samedi. Yaka na bandali, yaka na awa mbala nsima na kopesa babiro wana bino oyo otala ndenge mbongo ezocirculer. Mpe le pays n'a pas l'argent, des millions de dollars. Nakei, namoni ozala combien de bato, oyoka combien de bato, batete, bapasteur, batete na 200 tête, 200 tête, bapesi yo 200 000 francs. 200 tête wana nde bandimi? Bandimi, 200 tête bandimi, apesi yo 200 000 francs. Ale, bakamati 100 000 francs, bapesi yo 300 000. Du coup oyo ozofuta soda 40 dollars, ozofuta fonctionnaire 50 dollars, ce n'est pas la sorcellerie? Ele bapasteur bamvwami na mbongo wana, tout, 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 tout. Moi je l'ai vu, nalobi nakoparticiper te, nakozwa yango te. Bazwizwi bambongo alendele mpo bakoki président akoya. Ntango omonaki kuna bakendaki, et puis stade etondaki te. Stade eyaki kaka na se polele, parce ayanke mosusu bazwi balari na bango, bakei te. Ele baéglise de réveil na ville ya Kinshasa, lobi mpiaka, soki ozwi mbongo, bakomi église na yo, bakocontrôler. Soki bakuti bato kuna, baye babeti bino. Alors bato bapasteur bakangi baeglise, bakangi baeglise, bamisusu bakei te, bakei nde omonaki wana. Mais il y, y a un souci au fait avec l'église de réveil. Parce que ah, il y a pas très longtemps bino bando ko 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 kamatana ah on a église catholique, bango kutu baza na nzambe te, bango boye. Mais je pense que l'église catholique etikala kaka résistante ti na dernière minute, mais kaka église de réveil otomona na moment ya président Joseph Kabila, oza sénateur lelo, ezalaki tout le temps ba organiser ba plateforme ebele et salama, il y a eu de prières et de prières mpona ntina na kodiriger, mpona kosangana, mpona kimia ezala na kati ya mboka. Lelo epai ya Fatshi, lelo lisusu kaka bameme pasteur oyo bazalaki tout autour ya Kabila kosoutenir Kabila. Tokomi na problème, eza positionnement nde bazokoluka to ekomi nango cope kaka? Merci, ndeko Alendele. Yango mona akendaki te na mpiaka na ngai, navandaki na ndako, nakakobimisa mpe 2000 dollars, 2000 dollars bale wana. Ngai mpe na grand ngolo te, nakobimisa te ba 3000, ba 4000. Oyo eza cope. Yoka, epai ya Nzambe corruption eza péché. Le pays le plus corrompu du monde, c'est Congo, c'est Zaïre, c'est Congo le plus corrompu. Biloko tuyo mabe ezali kaka awa. Yoka, lelo olobi na yango, opesi ngai motu na mayele ya solo. Les mêmes pasteurs basoutenir Kabila. Tu feras 50 ans, tu feras 5 mandats. Tobetela Kabila maboko. Tobetela Kabila maboko na bakati ya klite, tobetela Kabila maboko kpakpakpakpa. Les mêmes pasteurs, kopi na bango. Tika naloba le ndele nakufakala na Yesu. Hein? Alors Kabila akei, les mêmes pasteurs bachine position, bazoki ba Tshisekedi, mais bazokosa Tshisekedi. Ce sont les mêmes gens bakosaki Kabila, ce sont les mêmes gens na baorganisation na bango bakosi Tshisekedi. Nakokamata na kati na Bible. Bible eyebisi biso na kati na Romain 16 verset 18: car les tels hommes ne servent point Christ notre Seigneur. Bato bazokende na corruption na bastade, babenda bamillion de dollars mpo na kokosa bana na Nzambe. Et puis nsima nango komona basombi balopango, basombi bavoiture ya chère. Oh, Dieu nous a béni. Nzambe akopambola bango na baescroquerie. Koma Kongo oyo Nzambe akokakola yango. Mais les propres ventres, par les paroles douces flatteuses, il séduit même les élus de Dieu. Bapasteur ozomona wana. Hein, Romain 8 16 verset 18 olobi yango: ils servent leur propre ventre. Hein, il séduira même les élus de Dieu. Yango nde bazokosa Tshisekedi, mais Tshisekedi azoyeba te ke kaka bato wana nde bakosaki Kabila. Lelo bazongi bamisi oyo. Papa, église wana ozomona plein mpe ezalaki te mpo Nzambe alingi alakisa bango ete ngai naza kuna te, nasinza bango. Yo kokanisa nga moto lokola pasteur, ngai nakobomba te, oyo tobengi ye président provincial ya ville ya Kinshasa. Dodin Mpoy. Dodin Mpoy azoloba bazodédier mboka. Moto akodédier mboka oyo lelo, c'est papa Kelani Mpata, c'est lui le seul. Et moto akodédier mboka, c'est pasteur Baruti. Je te dis, je crains Dieu. Oyo batika etu papa bafrondondo, bageste di membo, oyokaka mpenza bali fobo mpe ozoyoka mpenza, oyoka bayikpeketele bibisanga. Naloba nango pourquoi? Nalobi moto akodédier mboka oyo ezali Papa Kelani. Papa Kelani. Pourquoi? Papa Baruti. Église de réveil ebotami na bato misato. Mokolo église de réveil, papa Kelani azalaki na Kinshasa. Aidi na Edi Bala. Bala na Tanzanie, Verno na France. Verno ayei, akiti na Brazzaville. Edi na Bala alongwa na Tanzanie, akomi na Bukavu na Kivu, azwi masuwa, ayei nango awa. Bakomi awa, basanganaki bango Basangani, nyonso. oui. Verno oti Brazzaville, aye awa. Alors papa kele, papa Edi na Bala muse aye awa na Kinshasa, babandi esika temple Nzambe mama Na ezalaki. oui, na Eh, Tshuapa. na Tshuapa nde Edi na Bala abandi kosala Nzambe malamu wana. Alors tokei wana na koleka Tshuapa wana, Kadez, eh, na nini wana nde papa Kelani. Kelani, ok. Bazalaki bango nyonso misato bazosambela église de réveil. Papa ya fondation ya église de réveil, boyo nyonso wana te, bajongleur. Oh, tous sont des jongleurs, on ayebi bango. Et puis moto ya mokolo na ngai, biso to bacollègue, oyoki, nazoyebisa yo, tout na collègue na bonzambe, toleki bango, oki, parce que bakoti na corruption. Sikoyo ntango babandi yango, babandi yango na Kadez wana epai ya Kelani, Edi na bayebi te place yo temple ya Nzambe ezalaki bar. Si, si. Esika mpe Kelani ezalaki mpe bar. Alobi no tika. Tika ete yo kende nano kuna, ngai natikala awa. Vernon alongwe awa, aye kosala église na côté ya face ya tete ya Gombe, alongwe akei kuna, nde bafungoli baéglise de réveil. Le père des églises de réveil bango wana. Papa Kelani Adina Bala akufi, papa nani Vernon akufi, mais motu atikali lokola oyo kaka likondi ezali papa Kelani. Mais moi, je- Basollicite même papa Kelani te, parce bazobanga papa Kelani akozwa mbongo. Bazwi babande ya bamalfaiteurs wana. Limbisa ngai, Godin po azozwa micro, azoloba Nzambe. Toke na 10 milliards ya monnaie, tokóma na 200 milliards. Bakozwa mbongo yango lepe le plus corrompu. Alobi tokokanga miyibi wana, mais miyibi mpe ebandika na assemblée provinciale azali. Hein? Est ce que pasteur akopesa badiscours ndenge wana? Ayebi te ke akangi moninga na makala, hein? Attaque pasteur, Bible ezocondamner yango, hein? Avec Romain 13, 1 Corinthiens 13 verset 1 à 4, il n'y a pas l'amour. Alors naoki badiscours moko ezali mawa, mawa, mawa. Et puis na suka abengi évêque Mukuna. Azali wapi évêque Mukuna na église? Ayi tobeta Kabila maboko, ye Jésus maboko te, kpakpakpakpakpakpakpa ya solo mpenza. Ye wana azoya kati na yango, ezali mawa, mawa. Yango omoni Kongo oyo basali nyonso ekei na mpele, donc mpeleda ekei na poussière. Dieu n'est plus là. Une question qui me vient en tête, prophète Ngefa. Et, na kati ya déroulement, il y a culte et action de grâce, eux qui lobi, une petite précision. Tomoni ntango président azosala prière na ye, abandaki kotanga mpona ntina na kodédier mboka oyo epa Nzambe, et puis pour que Jésus-Christ azala roi ya Congo. Je vis certains serviteurs de Dieu, s'il faut le dire ainsi, namoni bafrère Patrice bazosauter, bazobeta bacoup de pied, namoni bafrère Matou Samuel bazokima. Ezalaki esengo makasi. Mais qu'est-ce qui fait que yo na tour na yo oza kaka d'accord te na makambo oyo asala? Mais oyebi, Yesu aliakisaki bato, abikisaki bato, asekwisaki bato. Mais ntango bakangaki Yesu mpo baboma ye, Pilate atuni: entre Jésus na Barabas, nini? Babaki Barabas. Babosana ete Barabas azalaki kovioler, koboma mpe kosisa bango. Jésus n'a pas fait quelque chose de mal. C'est comme le Congo. Omona frère Patrice ndenge azobina, bazosepela lare kope, azosepela lare. Alei bapatrice oyo balei pa Kabila, balei pa mama Olive, balei, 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 balei na bamatusa mona groupe na bango, bapasteur na bango. Ale, bazonga ye Tshisekedi. Alors Tshisekedi, je dis à son pasteur oyo toyebi ye walo, hein? Vraiment, il faut encadrer président Tshisekedi bien, parce que ozali liboso ya baloup féroce. Ce sont les gens qui ont fait Kabila mal, hein? Oyo bakobwaka Kabila na suka. Kabila, tolembi yo te, totondi yo te. Ye wana oyo bakosi Kabila ke okozala 50 ans na pouvoir, okoleka Mobutu. Bango wana bazongi. Bafrère Patrice bakosepela kaka, bango basepeli mpo baliaka mikolo tu. Est ce que bandimi na bango basepeli? Moi, je suis d'accord na apôtre oyo mwana mpenza Adina Bala atika ye na Ngola, Elias, oyo apesaka biso mateya mingi. Le seul pasteur atika ye na Afrique centrale, et c'est lui. Ezali mawa mingi. Et puis le discours ya président, alobaki kodédier. Mais pasteur Tshisekedi aza président de la République, aza mwana na yo, hein? Il faut qu'encadrer très bien, parce que boencadrer te, ezali soni. Église Kabila toinvite ye, Kabila ayebaki Nzambe te. Epo eloko namona Tshisekedi nini? Soki Kabila boinvite ye boye, bato ne nyonso bayaka, gouvernement, bato balandaka ye. Nazomona lokwa Tshisekedi yango, pouvoir mpenza ya solo eza te. Il vient seul comment, un président de la République, hein? Même basambela baformation na baformation te, nini catholique, tokota biso na bacatholique. Il devait se bango nyonso tomona na bamesse na catholique, tomona bato bayaka. Catholique mamokala azalaki moto ya catholique, azali pasteur. Mais bango tu bazokende, nani tu bazokende oza formation, formation, parce que le chef aza wana. Mais soit disant, nazomona Tshisekedi aza seul, azokende kaka ye moko, abima apesika mbote na mbe apambe kaka ye moko. Bato batondi na stade te, nakomona bacaméra te, nini te. Mais ça dit quoi? Tolongo ye wana mpo moto amotaka ndenge na ye. Soki mpe simplicité eleki, ekomi défaut. Toke papa ya mibale. Mais pasteur Tshisekedi amona na bino spirituellement, oza na audience ya komona Tshisekedi te. À tout moment tu peux l'appeler, hein? Parce que papa aza papa. Mais pasteur, ntango azodédier mboka, nakotangela eloko moko ya mibale. Alobi notre père, mais nous avons plusieurs pères, hein? Meme père oyo aboti ngai ngefa père na ngai. Hein? Hein? Na kata katole bana ba père te. Ba père bazali. Hein? Hein? Toza pene ba père mosusu spirituel, ba père oyo baboti biso ba père pe diabolique. Satan il est aussi père de mensonges. Donc il faut encore douter na discours wana. Discours nazo douter na posa ba des pères internels. Dieu créateur du ciel de la terre. Quand tu, tu, tu dis père, nous avons plusieurs pères. C'est-à-dire imprécision ezalaki na discours. Imprécision ezali. Ezo na ba pasteur, bino boza wana. Eh boko cadre wana makambo politique, boko cadre te. Alors apesi eh, ni discours na kosukisa, alobi na dédié Congo na maboko ya Seigneur. Nous avons plusieurs Seigneur. Nous avons aussi plusieurs sauveurs. Hein? Moïse azalaki sauveur ya, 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 ya Israël. Hein? Est-ce que boyebi yango? Hein? Sarah abandaki kobenga mobali na ye nani? Seigneur. Seigneur. Hein? Hein? Tozala ba seigneur ebele, il fallait kosukisa yango na dédié, j'ai dédié le pays au main de Seigneur Jésus-Christ, l'homme de Galilée. Mais il n'a pas dit ça. Seigneur, ndoki pa komba Seigneur. Magicien komba Seigneur, basuki wana. Et puis deux, asengeli bato bolimbisi ba président c'est faux et archi faux hein oyebi dès que moto azali vivant une minute avant la mort c'est moto asala repentance na ye soki akufi esili meme bamese oyo bakatolike basalaka c'est mpo babenda mbongo hein ezali baidolâtrie ozomona bible ebisi biso na ecclésias ebisi biso na esaïe chapitre 9 6 to évoke bamoro te et puis ecclésias ayebisi biso clairement na 9 c'est-à-dire soki moto akufi akufi mayele esili aye na likambo ya koloba te aliaka te alobaka eloko moko mais continue continue mais ye azosenga bolimbisi na baprésident nyonso baleka nasengi na kasavubu bolimbisi nasengi na président euh, mobutu bolimbisi mobutu mpe bino mobobe na bino ye nde aboma bino boboma te eh? mm. nasengi eh, kabila le père kabila le père oyo asalaki massacre ya barwandais na bougandais plein na, na mbandaka mais c'est kabila non mm. nasengi mpe bolimbisi na tshisekedi fasaka mpe tipale tshisekedi azali mpe na gouvernement nasengi bolimbisi na ngai non archifaux Pourquoi Bible ezoyebisa biso na Ezekiel chapitre 18 verset 20 l'âme qui pèche c'est ce qui mourra moto oyo asali masumu asimbi makila na ye ase repenti ye moko te frère akozwa etumbo na jugement ya nzambe akozwa etumbo na jugement ya nzambe c'est vous ye amisenga pardon nakoma place na ye mm. et puis bible elobi bo nini les fils ne porteraient pas l'iniquité de leur père et les pères ne porteraient pas l'iniquité de leur fils chacun portera sa fardeau c'est ce que dit la bible yakoza fardeau mobutu mobutu moto ya mikato akozwa fardeau ya tshisekedi akozwa fardeau ya kabila de pere barwandais baboyi bango ebele ajo ya kabila oyo atiki biso na mapotu ta tshisekedi akanisi la bible me dit eh, matthieu 11 28 boya na mikumba na bino moto akomema mokumba ya mboka ce n'est pas le président oyo akosenga bolimbisi ce n'est pas c'est dieu lui-même à travers ses serviteurs la bible me dit monsieur hein? Joël chapitre 17 soki nzambe alingi obebisa mokili wana ou bien mabe ekoti bolimbisi basali na ngai soki baleli na likolo nzambe akolimbisa mpe akokanga yango monsieur je te donne aussi notre verset biblique Jean chapitre 20 verset 23 oyo bokangi na se kangai na se na lola oyo bofungoli epesami na basacrificateur ce n'est pas lui même bible ezoloba que toute autorité vient de Dieu soki lelo ye mo azo reconnaître que autorité na yo ti epa na nzambe eza mpe mabe te ke peut-être comme étant le garant de la nation asengela mpe mboka na ye mpe bolimbisi na romain elobi yango na 14 toute autorité vient de Dieu mais le seul Dieu c'est le même Dieu qui a établi Saoul roi c'est le même Dieu qui a destitué Saoul olandi yango hmm. toute autorité vient de Dieu soki nzambe apesi moto bokonzi nzambe akozala na yo soki osimi nzambe bapaya te oke na mandona te na gauche te na basinga te na baincarnation diabolique te tu es avec dieu mais ntango yo okeye nzambe apesi yo bokonzi tout autorité vient de dieu mais yo okota bisika na dieu n'est plus là hein oyo basali boye papa ezali te akosenga bolimbisi te hein et puis soki asengi bolimbisi ngai na ngai titika naloba boye bandeko nasengi bolimbisi na ngai na kabila mpo makambo tosali awa na nzambe na lola andimi yango te c'est ça la bato bakopardonne ye ozomona na nzambe na lola andimi yango te sasu asengaki bolimbisi na conférence nationale ide adi ceci na baministre bayibi na ngai nayibi Makambo nyonso, moi j'assume. Bolimbisa ngai. Lui, il était vivant, peuple elimbisaki ye. Hein? Tokendaki na élection, toyebi makambo élection esalemaki. Moto azwaki moto tel, asangi bino l'arrêt de cour constitutionnel ezali irrévocable. Hein? Moto azwaki nde moto songolo, mais ngai basusu batiaki ngai kotia. Bolimbisa ngai, na congolais, namema mboka. Bato bakolela, tokomona oyo oyo apelengendu wana. Papa, bolimbisa ngai, naza kuna te. Mais Je reconnais le président, il est mon président, parce que l'arrêt ya cour constitutionnelle ezali irrévocable, mais bastratégie spirituelle nano bakomi na niveau te. Faut abenga baexpert, tolakisa bango nde baosambwisa. Mais pour enfin finir, point oyo, je crois qu'il y a une question qui me vient en tête par rapport à ba, et qui a exposé sur tout ça la biso awa. Je me rappelle une fois nazala na pasteur Kelani, Papa Kelani. Papa Kelani na kati ya bureau, tozo sola tout Oyebi ça. ye, non? Très bien. Voilà. Nga na mwana Nzambe malamu. Ouais, Donc voilà. tozo échanger, ayebisi nga boye. Na posé question, est-ce que papa ba serviteur de Dieu, ba grand nyonso tozomona awa, est-ce qu'ils ont le temps ya koya koconsulter, kokutana na yo pour partager expérience oza nango na bango? Ayebisi nga ata moko te. Bizarrement, ezala so tokutani peut-être na aéroport, omona bango te, papa na koleka, papa na koleka, mais moko te alekaka. Na posé question, est ce que lelo oza fier ya komona mosala bana na bino baosala? Parce que bino bato bomemeli bango évangile oyo. Est ce que lelo oza na esengo ya komona mosala bi? Non, ebele baza libanda ya nzela. Na baévénement ya minene boye, je me pose une question: pourquoi boinvitaka papa Nkelani te, azala ye moko wana mpona ntina na kodirige par exemple baévénement ya boye? Ezalaka ye nde aboyaka to ezalaka peut-être que bajeune to bapasteur génération na bino boyebi te, vieux wana alembi déjà, totikaka ye libanda ya makambo au moment où il est encore vivant? Bon, monsieur le journaliste, olobi ya malamu. Babengaka Kelani te, bareconnaîtraka ye te, parce que Kelani ana vérité. Kelani nde bazwaki vision oyo. Soki bazali akosambwisa bapasteur wana, napesa exemple. Moi, je n'étais pas là. Benei na ye awa ate na stade Martyr, esi yalinga bondela pasteur. Est ce que ngai bina pasteur akokwesanga? Parce que ngai na esprit supérieur ya Nzambe. Soki asimbika mama olangi na papa olangi eboye, sutani nyonso bakai wa asimba kaka soni boye wa asimba mokuna mokuna nde na se bakiti azotongwana Nzambe mokuna azoba. Donc ozomona masumu ele, mais aza pasteur lokola bino. Est ce que omona lion ale moninga na lion, guépard ale moninga na guépard? Non. Mbwa aswi moninga na mbwa? Non. Donc okoya wana eza masumu. Masumu eleki, mama na ngai. Nayebi yo, soki asimbi kaka kakenza boye, eh, senge ebimi te wo elefeki mokuna taliasi mokuna na se azonganga bitala bato. Sikonga atuni yo benei na kokwesa ngai, ngai oyo benei na ye akwesa ngai beta, parce que moi, j'ai l'esprit supérieur, naza na Nzambe. Benei na ye. Alors, quand j'ai vu cela, je commence à rire. Benei nakokwesa papa Kelani te, parce que Kelani bazali bamessager oyo Nzambe atindi bango. Olandi wa bazali lokola apôtre Elias na kati na Ngola. Akokwesa dina bana te. Soki omoni biloko wana, papa, bato ya masumu bakobenga Kelani te, mpona Kelani akosambwisa bango. Kelani ayebi ke bapengwa, bapasteur bakota na magie. Nakopesa exemple, un apôtre Mbiye oyo toyebi, Mbiye Mulaja. Quand il prêche la repentance, les gens pleurent na batélévision, radio Sentinelle, les gens pleurent. Mais Mbiye wana cité Betel oyo kala. Lelo papa Mbiye malade, avandi, mwana azwi, mais nous voyons nayaki na mawa, nazongi na esengo, olakisi yami au nom de gege ya bato plein. Papa, ozo comprendre biloko? Kelani akolinga biloko wana te. Kelani akosambwisa Yesu te. Israel batika Yesu na limbanda. Lelo Israel baza kosubir, lelo Israel baza kosubir, frère, sœur. Bareconnaîtraki valeur ya Yesu te. Koka papa Kelani monimo totikali bakobenga ta mokolo moko te. C'est le père de l'église de réveil oyo tobenge patriarche, c'est papa Kelani Patre. Bazalaki misato, mibale bakufi, il reste seul. Bareconnaître même gouvernement Kabila bareconnaître te, même gouvernement Tshisekedi bareconnaître te. Mais koko Koko ye wana, papa ye wana. Hein? Yango ayebisaki ye na baeroport bakosaka ye kaka boye kaka boye. Denis Lessi moke moto abandaki kotala ye. Mais nayebi te soki Denis akendeki lisusu. À part ye personne, mais bénédiction ekei parce que bango tout baza na fausseté. Hein? Fausseté na mbala moko Bemba akendeki kotala ye, Bemba azwa bénédiction. Merci beaucoup. Comme je vous avais dit, mesdames, messieurs, j'aime bien et, sa franchise. Et puis, quand il parle, il n'a pas froid aux yeux. Il y a certaines vérités aussi au bato na difficulté au bimisango, mais du moins, na prophète Ngefa, ils ala nango kaka boye. Moi, j'aime cette façon de communiquer. Tout sur la paix, des fois, boye. Moi, bah, vérité, vérité, donc, vérité, vérité. Enfin, c'est ça la paix bien. Mais, ah ouais, en parlant, il y a culte action des grâces. Tout le monde va négocier à la mouka paix. Bah, organiser une manifestation, retour il y a Jean-Pierre Bemba et puis meeting ezala qui place wana. Et ça c'est moi ko ko bena koto ba serviteur de Dieu ba sali na Nzambe, c'est-à-dire ba tcheli pe ba ndeko libaya. Alors ba ndeko mususu mais non te biso nde to to ki to bandaki programme avant, biso nde to sala ki programme boye. Moi ko benda na entre Lamuka na manifestation oyo na honneur ya Nzambe o ba sali na Nzambe ba organiser. Bon, bon. Il y a des choses dans la vie qu'on ne peut pas négliger, mesdames et messieurs. C'est l'expression et l'impression. Vous le savez, à chaque fois que tu peux apparaître devant les gens, ce sont les premières impressions qui restent. Quelle est l'impression que les gens gardent? Boutique d'habillement, exemple à suivre. Poto na poto, chez Odilon Mapuya. C'est vrai que l'habit ne fait pas le moine, mais on reconnaît les moines par leur accoutrement. Ndenge to petit boye. Toza awa na Opala 24 na croisement ya direction Gambiana avenue Opala na coin wana kaka. Exemple à suivre. Exemple boutique. Collection à collection, nouvelle collection. Pour vous qui aimez la classe, mesdames, messieurs, voici la solution. Odilon Mampouya, exemple à suivre. Exemple boutique. Odilon Mampouya. Alain Ndele, rien à dire. Odilon Mampouya, Odilon Mampouya. Bana Kin, Bana Poto, Mokili Mobimba. Samsel Cheikh du nouveau pour un meilleur séjour à Kinshasa. Plusieurs options à votre disposition. Restaurant VIP pour vos grands rendez-vous. Voyageurs, hommes d'affaires, hommes de Dieu, vous qui désirez passer vos vacances à Kinshasa, voilà un lieu de repos en singleto ou en famille. Samsel Cheikh vous propose les appartements, suite moderne avec une connexion Wi-Fi en permanence. Un service de qualité est à votre disposition. La sécurité au point. Nous avons une réserve en énergie électrique assurée avec 2 générateurs uniquement. Mouhamba, bana Tchang, bana Lukunga, tozo invité bino na part sutil Samsel Cheikh. Bozala deux si. Papa, nakoyebisa yo boye. Omoni, toute autorité vient de Dieu. Saoul azalaki roi en Israël. David azalaki simple combattant. Soki bakei guerre, balongi bitumba, peuple ezoganga Saoul abomi 1000, mais David abomi 10 000. Or que Nzambe ayebaki bokonzi ezali mpenza na kati ya David. Batie libaya mpo na bato bakende epai ya Bemba te. Batie mituka mpo bato bana kotala Bemba te. Mpo bato batala Bemba te. Bakale ndenge nyonso mpo na Bemba asala mosala te. Mais la volonté de Dieu, la volonté du peuple, c'est la volonté de Dieu ndeko. Bible eyebisi biso awa na 1 Samuel chapitre 2 verset 8. De la poussière, il retire les pauvres. Du fumier, il révèle les indigents. Pour les faire s'asseoir avec le grand. Il donne partage son trône de la gloire. Nzambe alokoti ba bemba na papa, na pamba, amatisi bango pe anetoli bango akei. Bible biso surtout na 2 Corinthiens, na 1 Samuel chapitre 2. Verset 7. L'Éternel s'appauvrit, il enrichit, il élève, il abaisse. Nzambe soki atomboli bato, bato bakokitisa yango te. Et na constat, moi je suis un eschatologue. Na constat prophétique, namoni culte oyo basali na Nzambe baye mpo basambela na Congo mobimba ebonga. Peuple Nzambe asili motema makasi bakende te parce que bato wana ba bato oyo basimi makila, rien ne marche po Kabila continue de Kabila. Alors Nzambe ayi kosala nini? Bemba azali koya baboyi ebeta mitingi awa face na stade mpo so beta na stade me bandimi nyonso babimi baye batiki na Sainte Therese nombre ya bato Bemba azalaki na yango akotondisa stade Martyrs deux fois. Stade de Martyrs ezali na 80 000 places. Kinshasa na 35 millions d'habitants. Soki amati 35 millions d'habitants moins que 80 000, ça fait combien? Donc ata un tiers te. Soki omoni ete polele likolo boye to 3 personnes nde bakotaki. Ozomona? Mais soki omoni bato ya Bemba bayei sans transport, mbongo na bango bapesi bango eloko te, ni à boire ni à manger, batondi boye, peuple elingi changement. C'est là où j'ai vu que peuple eza nsima Lamuka. Je ne suis pas contre pour Tshisekedi atinda Lamuka. Soki Tshisekedi mayele alingi eloko Nzambe aza na ye, aboma aboma nini alliance wana aza nango na Kabila na FCC, azonga na Lamuka, akozwa soutien ya peuple mpe soutien ya bato wana. Et nombre namonaki bato bayaki, c'est scandale. Et c'est scandale bien mal alobi na omoni ezosala pouvoir eza na boko ya bango, pouvoir ya solo oyo élection ya solo tobanga Nzambe na likolo oyo Bible bi Psaume 111 verset 11 à 12, la crainte de Dieu oyo azoboma nzoto na molimo. Nzambe azolakisa baévénement ke nini ezali parti ya Kabila na baTshisekedi te, pouvoir eza na boko ya Lamuka parce que elobi esuzuki moi ezali na Katanga, même chose. Martin Fayulu, la même chose. Bemba yewa, c'est plus grave encore. Soki bato wana kaka namonaka mosito te, eloko ya Bembe nde abinaka te, mais motu na ngai Fayulu nde abinaka nzembo ya mbeya mbeya, alinga mbeya. Ata Matungulu, Nzambe abakisa prof Matungulu, alinga mbeya. Nzambe abatisa esika azali na malade, akozongela biso. Et Dieu m'a dit: la volonté du peuple, c'est la volonté de Dieu. Pouvoir ya solo na kobanga Nzambe. Moi, en tant que homme de Dieu, un prophète de l'Éternel, nazobanga Nzambe oyo ata lelo akoboma ngai, pouvoir eza na maboko ya Lamuka. Ce que moi j'ai vu, c'est vrai ce que j'ai dit, parce que ezali kola nini, Wera atie libaya, Jibe atie libaya, Emene ya kwa mambo pauvre atie libaya, Papa Wemba atie libaya, tomona Fally atie libaya, Héritier atie libaya, tomona bato bakokende ebele nde moto wana alongi. Alors lobi ezalaki pene dernier procès ya cour constitutionnel ya Nzambe nde ekadi ngba vérité ezali epai ya Bemba Gombo. Oyo tomoni mwana mboka Bemba, aza tribalisme te, parce que Bemba alobaki mwasi na ye azali moto ya Kasai, et puis batoma lowaka bazali bato ya Bakasai, atangaki bango bajeune tout. Même mama Bazaiba azali équatorien te, azali moto ya Kisangani. Il n'est pas tribal, parce que exemple nde ezalaki nini, mwasi na ndako azali moto ya Kasai. Ozomona? Mais soki eloko tozomona, eloko ya malamu ezali tosala. Je demande à Tshisekedi, hein? Tala kosala era ete président, zongela bato na yo Bemba, Fayulu, Moïse Katumbi, prof Matungulu, oyo nani seki Mosito, bango nyonso, baprof Kalele, c'est le pouvoir eza na maboko na bango et on va vous aider. Kabila na eloko te, parce que bato baza sandi FCC wana. Mais si ils seront aussi d'accord ya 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 kosalie na ye. Bon. Mais soki baza d'accord te, baza na besoin peut-être ya vérité des urnes oyo déjà bazo déclarer chaque jour. Ezala mwa pasi. Nayokaki discours ya Bemba, nasepelaki na yango te. Hein? Bemba ata tozoba makambo na nasepeli na yango te. Moi, c'est un homme de Dieu. Mpona kokangola Congo, monsieur Caïphe na Pilate basolola mokolo moko te mpe bayokana te. Caïphe azalaki sacrificateur et puis bazalaki na tribunal na bango Sanhédrin. Même tribunal mpe ekondanaki Jésus ntango ase proclamaki mwana na Nzambe. Alors Pilate azalaki gouverneur, mais il était romain de bazalaki koyokana te. Mais komaki na liwa ya Jésus, bayokanaki, basololaki, bayoka mpo boma Yesu. Mpo na likambo ya Congo, Bemba, papa Bemba, pardon, tika koloba eloko olobi lobi, tika koloba, pardon, hein? Psaume 133 verset ya 4 alobi: ezali esengo soki bato basangani esika moko, bayokani, mafuta ezokita na motu na lona na mandefu na bilamba. Congo a besoin de ça. Atika koloba tokosala na Tshisekedi te. Botiki ye motakala, botiki ye Kabila mpe mandefu ebandi ekobima lisusu. Kabila akanga lisusu. Hein? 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 Akanga ye basala babenga Moïse banani ata ba conseiller bavanda mais so basali opposition ya makasi peuple vraiment ya nsima na bango tokoriske article 164 esalama na mboka mpe tokoriske article 161 peuple te de ya pouvoir akorekile pouvoir na bango ce que les choses ont fait na kati na soudan esalemi na algérie hein? mpe esalemi na afrique du sud ce que moi je crains de ça hein? Abenga bango basolola hein? Parce que aza ye moko bato ya pelengendu ya kabila wana otobenga bato ipeketele otobengi bango fondondo geste di membo otobengi bango lifobo eh? Otobengi bango mpenza ozomona kara ivera mpeleda o mpeleda bakojue na Tshisekedi parce que tosolaka eloko moko te. Omoni ngai nakamwaki monsieur, namoni bajournaliste na kinga kati Kabila bimi batuni ye maintenant ce que nous sommes eu d'accord que gouvernement ebima maintenant gouvernement ekobima mais atuni bango Kabila ya nani? Ça sénateur, ça sénateur président na moko Tshisekedi, mais comment Tshisekedi akoka Kabila gouvernaka ye? Non, non, eza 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 respect ya baaccord. Papa. Parce que baza na baza quand même na coalition na bango. Bon, merci beaucoup, mais c'est tikela nga nasukisa wana mpo na mwa mongongo ekauki bajournaliste bayebele. Tshisekedi aw tobanga Nzambe. Oyebi Romain 3 6 verset 23 abi le salut péché c'est la mort. Ntango ozotrahi mboka mobimba boye, liwa eza mibale, physique mpe spirituel. Okozala mpe ozovanda me okufa kala mayele esila na oza liwa modiba. Respect des accords, oui, tomoni bango awa na stade de martyr ya ngambo na yango awa bazalaki bango nyonso te. Nalandaki discours ya président Tshisekedi. Hein? Moto moko akotrahi te, oyo akotrahi akozwa mbano na ye. Apesaki Nzambe témoin kaka ndenge alobaki na stade de martyr, malgré atangaki kombo ya Jésus te, asukisi mpe kombo ya Jésus te, kombo ya Seigneur te, azongisi wa peuple ekozwa témoin. Bato babete maboko. Oh. Kamere neti bagangele Kamere, tobi Kamere yo traite, toyebaki Kamere mpo akotrahi mpe ye. Bake na kola Genval, bango nyonso bayokani Martin Fayulu président atia candidature kaka meme Tshisekedi basali na Kamere bavandi wana ku bakor na bango. Faut dire la vérité, base ebimi kotoyo. Mais base ezalaki contre accord à Genève donc. Bon, c'est là sikoyo base accord à Genève kaka base wana abimi ale arnose kabi base eboyi eboyi atikali ye moko na Kamere. Sikoyo kaka meme base etelemeli makambo ya bakor na bango awa ndeko na biso mokoko basilise mino nyonso na bibotu na biponda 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 azowela ye mokoko batinda ete ambassadeur na bi président Tshisekedi tina mokoko ata ambassadeur na Haïti. Akende ata kuna, pardon, mpo kuna babaka ata lingala na français na bakikongo likambo te mpo ase retrouve te. Bolingi te bobuki mokoko misapi nyonso ebukani mino tu ekei mpo na UDPS. Mokoko yango atelemi alobi na UDPS abi pa toboma accord. Mais président, yo oyebaki koboma kaka accord ya Genève, hein? À cause ya base, mais base etelemi pour kozoboma te. Alors soki accord wana azocontinue na yango, je te dis aujourd'hui, monsieur le journaliste, Tshisekedi akosortir te, il ne fera rien dans le République démocratique du Congo et les mêmes coups constitutionnels bakosala likita bakodestituer. Nous sommes ici, badestituaki président en fonction mwasi oyo azalaki na Brésil en fonction, coup constitutionnel. Badestitue lisusu président en fonction ya Argentine, hein? Kaka en fonction, hein? Espérons que ça ne sera pas le cas avec le Congo. Ah, pas le fait le Congo, mais tozokende bazo invalider badéputé ya Lamuka. Donc la série des invalidés ezocontinue kaka. Ezocontinue. Pourquoi? Il se prépare quelque chose. Soko moi mwana likemba ezokwea mama azokwea Tshisekedi afungola miso. Peuple eza nsima na ye, Lamuka mobima. Naza moto ya Lamuka te, naza église au milieu du village. Lamuka kozala nsima na ye, peuple kozala nsima na ye, UDPS ezala nsima na ye. Kabila na Kimbuta babanda mbangu. Merci beaucoup, prophète Ngefa. Donc, mesdames, messieurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Entretien na biso ezali kitoko. On voulait quand même avoir quelques points de vue en ce qui concerne culte action de grâce qui a été organisé bien sûr par le président de la République. C'est tout à fait normal. Provoqué. Provoqué, bien sûr, bah, organiser kaka. Bah, organiser kaka. Provoqué bamafia te. Ok, d'accord. Alors, on va chuter. Prophète Ngefa, vous avez une minute pour nous conclure. Bon, na conclusion na ngai ezali peuple congolais totika kanda. Soki tozwi kanda tokoson sortir na ndenge mboka ezokende te. Mboka ezali toujours sous occupation e Kingakati ezali lokola république ya sele capitale Kingakati. Ezali lokola Rome, Vatican, ezali na un petit pays dans un pays eza kosala oyo tozomona yango. Tozala biso nyonso na bomoko, totika kifanatisme oyo songolo moluba o mongala o boye. Non, nous tous, nous sommes les Congolais. Tosoutenir, ezala Bemba, ezala Ndamuka, ezala banani na peuple, tozala nsima ya Tshisekedi. Pourquoi tozala nsima ya Tshisekedi? Mpo na banguna wana bakokende. Soki tobi totika Tshisekedi, tobanda bamarche, Tshisekedi akokweya, Tshisekedi akokweya. Soki trouble esalami ya masasi ebimi, o oh, état d'urgence, tomoni moyen te, président azali incapable, nde babandi makambo na ye wana. Cour constitutionnel asali barie na ye wana, mboka ekei na guerre. Bemba alobi yango, lobi mboka ekabwani, bato bazoyeba te, mobulu ezobima, obima bato na Bukavu, na Butembo, na partout. Alobi yango, mboka ezali ya kokabwana. Mais Congo, tosangana na bomoko, toyeba eloko nini ekoleka. Opposition ezangaka na mboka te, mais oyo tozomona lelo na bato oyo bazomema biso ezali malamu te. Tshisekedi le seul, Tshisekedi le seul avec population, population baza nsima na ye. Et puis nakosenga na président Tshisekedi, soki ayoki nga, 2 Chroniques 20 20 elobi: "Confiez-vous à l'Éternel, votre œuvre sera fermée, confiez-vous à ses prophètes, vous réussirez." Boma accord wana. Soki obomi accord wana lelo, kobanga te, peuple ekozala nsima na yo. Kabila na FCC bakosala eloko te, au contraire, bakotika mboka. Merci beaucoup. Osali yango te mabe. Napesi mbote na nga na président Gautier Bele, roi d'Angleterre. Yo oyebi ka ndenge osalaka, oyebi yo moko, président Gautier Bele. Napesi na bokulaka oyo babengaka Bontete Paulin, tobenge Chokolio na kati ya Bergami na deuxième vie. Nzambe apambola yo. Napesi lisusu mbote monene na petit frère na ngai Ngefa Papi, Papi Ngefa na kati na Zurich, grand prêtre. Bendele ekweya te, tala nde mboka ezotambola. Napesi mbote na mare Odala na kati na mboka Wanyonga, na mboka na Floride. Nzambe apambola yo. Mpe Haiti, Corrida, Anael na mboka Canada, kola pambola mama na papa na ngai. Mbote na bandi nyonso, mbote. Soki olingi ozwa ngai, oza na problème spirituellement, physiquement, mboka ekei na mopotu, olingi kobenga mpo na kosunga, babotolo camion, babotolo eloko to nini, okozwa nga spirituellement, nakoaider bino, parce que nabebi na yo te, naza nanu nakoti na nzela na bango na yo te, naza na mwa mobimba. Okoki kobenga na kosunga yo na 00243 89 610 49 41. Obenga so na 00243 81 807 26 78. Mpe na okobenga ngai na privé na ngai 00243 99 99 42 937. Nakopesa mbote ya suka, tuna napesi mbote ya suka na Kabila. Ah, sénateur à vie. Napesi mbote yango bien, mbote bien ezalaka boye. Ezaka mbote. Napesi Kabila mbote. Merci beaucoup, mesdames, messieurs. Ça en est fini pour aujourd'hui. On se fixe rendez-vous pour le prochain numéro de cette émission. Tout le plaisir était le nôtre d'avoir sur ce plateau le prophète Ngefa, un homme véridique, très ouvert, qui n'a pas honte surtout et à dire certaines vérités. Merci à Jordan Panzou qui assure la réalisation au four et au moulin. On s'est fixé rendez-vous pour le prochain numéro de cette émission. Portez-vous bien. Bye bye, à la prochaine. Ciao.